M to M to M. What is it? It's exocarp. Yeah. M to M. Tika mwana bato obengisaki ye na resto osombi biloko ofuti omemi ye na supermarché aponi biloko ofuti obimisi porte-monnaie okabeli ye badolar akomi na posa azonga epa na bango olingi omema ye na kuzu te tika mwana batu tika tika mwana batu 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 Jean-Marie Liboma le gonza dio abimaka kaka na butu toye kobimisa na Mbote bonjour na bandeko balandi na biso nyonso ya Africa Telema TV pe bandeko balandi ya Congo Verite polele polele. Nayebi esika ezwami bino boza ya kosepela na bandako bogangi ya haleluya parce que marakuja ye lisusu marakuja ayaka kaka na makambo ya bien marakuja ayaka kaka na mbetologie yango esala nga na yo tozala donc sans mbetologie nde toza te sans mbetologie nde oyebi nga te sans mbetologie nde nga mpe nayebi yo te donc sans mbetologie donc eh, nde mokili mpe esalama te. Dimitri Bongania. Maman Maracuja et Guy Tonga Abacha, comme d'habitude, toyesu na mbetologie, makambo ya sika ebandi. Bokende te, bozela, bolanda. Ok, merci, opase micro pa ya. Mbote mama Mara, nga Nene Nzora. Ok, merci. Bonjour mami. Bonjour Mara. Nga bijou. Nga bijou Kwelo. Mbote mama Mara. Boseka nsombo mbomba ilako motema sanduku ikinda fabona ilemba tembele efolembe koti. C'est-à-dire toye lisusu blague te. Merci à toi Dimitri Bongania et merci à toi Nef Lumière, Balbi fils du soleil Mampa, Dadi Manaka, yanga ndeko eh. Kotika na Belgique eh, na gare du midi wana salon de coiffure ezaka moko okuta Dadi Manaka, yanga ndeko azwaka charge olacha marakuja ka nde na loba so oleki Dadi Manaka donc oye olongoli et Pierrot Malanda mokonzi ya ba terroriste na kati ya Bruxelles. Umela azala kaka yo. Mama ya likambo na biso lelo ezali parce que biso osalaka oyo tozo vivre hein? Tosalaka oyo bato bazosalela. Mama ya likambo na biso lelo ezali mwasi esengeli azala kaka na mabele minene to mabele mike. So aza na mabele minene bakolinga ye te, soit so aza na mabele minene ye nde baponi, soit oyo aza na mabele mike aza na page te, soit oyo aza mabele minene nde aza na page. Naza nga moko te, naza na bayo bauti ko se présenter, tokopanza na bango nteke parce que lelo tokogarde bande te. Babi Mara azaka wana mwasi mokuse makambo ya milai mpona kotonga ndako etage etalaka ta ya maçon te, pas plus pas moins. Dadi Manaka et Pierrot Malanda mokonzi ya ba terroriste, Koko Lisie Ngazi na Londres et Mami Ngala na Londres, Olivier Ngala na Belgique, ya nga ndeko bozala bino. Motuna ya liboso na kobandaka na loboko na mobali parce que mwana mobali aza wana. Papa Abacha, lelo tokomi komona soki mwasi wana aza na mabele minene ye nde aza na top, soki aza na mabele mike balobi oyo aza na top te, bamosusu babi te mabele mike nde ezalaka bien. Po mwasi azala bien, fo azala na tolo ya ndenge nini? Merci mingi mama Maracuja, vraiment sujet oyo eye bota biso na net biso sikoyo na Congo wato wana elanga malili oyo wapi, mais il faut bota boyebaka peti mwasi mpo ozala mwasi, il faut ozala pe hein, un peu bombé, il faut mwasi azala pe mabele minene, mabele mwasi mwasi mabele oyo ya minene wana vraiment, c'est-à-dire nakoloba bele te, Kofi ayi bongo na epucha aza olengela nga lokola bebe, mais bon balengela nakomela mabele te mama, omela mpe na moke. Est-ce que bato balingaka citron? Tolingaka citron, tolingaka biloko ya minene, c'est-à-dire volume. Mwasi vraiment mpo na ngai ya Basha, mwasi il faut azala mabele minene, c'est-à-dire oza na mwasi ya mabele minene ozosentir que oui oyo mpenza mwasi, omeli omeli otondi oti à défaut mpe ekomi coussin otie mwa moto ozolala ozoyoka mwa bilengi wana mwa moke, ça va. Okay, merci papa Basha, tozokoba kaka ba question ezali nano ebele. Merci à toi balobi Fioti Ngoma na Suède, motema Mado Mbunga Ngoma. Kulpa, eh, mon vieux Kulpa Liswa Ndeke na Londres et Denju Konde étoile filante bozala kaka bino et Dadi Manaka yanga ndeko Pierrot Malanda mokonzi ya ba terroriste Akadi Tutala Alexis na Belgique pene pene ya Pierrot Malanda mokonzi ya ba terroriste. Mama Bijou lelo tomoni ekomi mwa makasi likambo yango eyaka ekei eye lisusu makasi mikolo eza kaka na kin te, eza monde entier parce que mbetologie c'est monde entier. Babengaka nga na ba frontières tout, nayambaka bapele moko na moko, donc na partage na mutu tout. Donc naza wana kaka mpo na bino, tozozwa kaka ya malamu ya mabe tozobwaka. Mama Bijou, lelo tokomi ekomi mwasi fo azala tolo minene mpo balinga ye, so oza tolo moke yo te. Est-ce que mwasi kaka fo azala tolo munene po balinga ye? Merci pour la parole. C'est pas dit que mwasi fo azalaka tolo munene. Mwasi azala tolo munene ou tolo moke, eza kaka ça dépend ya mobali oyo akosepela na ye, eza pe ça dépend ya esimbeli oyo mobali akosimba. Po eza na ba mibali misusu baza na ba maboko mabe. Eh, eza na mibali misusu baza donc esimbeli mabe. Tellement soki azosimba simba o mabele, azosimba simba o mabele, omona forme, ozali na forme ya mabele ndenge mosusu, mabele ekomi kotala nde mabele. Ozali mabele ya kotelema, mabele ekomi kokweya. Eza normal. Donc mpo na nga kozala mabele minene ou bien kozala mabele mike, nyonso to eza kaka ça dépend ya moto oyo akosepela na mabele na yo, na ça dépend ya esimbeli ya moto oyo asimba yango. Ok, merci mama Bijou. Tozokoba kaka sikoba balobi Souza de Monica, eh, leader à Kingo Mwambe, eh, mo foudé, donc babi leader à mo foudé, Kingo Mwambe zala yo, maman na Marie Ange na Paris, balobi Issa, Élysée Issa Mondonga na Paris, eh, c'est mec à moto zala yo. Et Patrick Mandeke na Afrique du Sud, précisément na Pretoria, mobala libala zala yo. Maman Nene, lelo ekomi so oza na tolo minene, okomi obeta tolo ngai nde. Mwasi ya tolo mike donc aza susu na page te. Est-ce que eza normal to eza anormal? Parce que mwasi nyonso aza kaka mwasi. Eza kaka mpo na tolo nde bazolingela yo, après kosalela tolo nde bakei ou bien nini? To ekomi nini tokoki koloba? Ah, merci Mara. Naza fière. Ah bon? Eh. Naza fière makasi mpo na mabele na ngai. Naza moto ya tolo. Naza mpenza na tolo ya mabele. Donc mpo na yo mwasi fo azalaka na tolo parce que yo oza fière na nga. Aza fière na ngai. Soki Nzambe apimela bango wana mabele wana bango, mais nga Nzambe apambola nga, apesi nga. Alors naza fière nango po presque na table so naotambola na diambe basepelaka na mabele na ngai. Eh. Non, te nga mbala akoki utiliser kaka mabele na ngai, asimba kaka mabele na ngai, nsima nango atiki nga akei te. Po yango nde eza na top, yango nde eza ya succès. Nga kuna abengaka oyo yanga mousse. Oui, nga abengaka yango mousse. Po soki olali ozolota bandoto moko ya bien. Eh, nazala fière makasi mama Mara. Nalotaka bandoto. Wapi na so olali oloti. Tozokoba kaka sur okoba balobi di tutala mpaka Alexis na Bruxelles penepene ya Pierrot Malanda mokonzi ya ba terroriste Dadi Manaka na Belgique eh culpa et mon vieux liswa ndeke zala yo et Deju Konde étoile filante vieux hein chez Mara si tu solol on te solol franchement nga na lobaka na ngai eh balobi lisusu son excellence eh, son excellence papa des anges et japonais okito eh, na New York donc bozala bino kaka papa Bossé babi mobali ya mboto moko moto moko abela abela bien manem abela lokwa abela te abela lokwa abeba wana elobi papa Bossé eh, Pierrot Malanda mokonzi ya ba terroriste héritier Mfuki na la crèche de leader Ntimba Koka na kati ya Liège de mwasi elengi papa Bossé lelo tokomi komona surtout bino mibali kaka o il faut tolo donc ya tolo mike donc bango baza lisusu na ntina te donc po baza batolo mike donc bango basengeli lisusu te na bolingo bien quoi. D'habitude nayebi ke ntina simi micro bato ebele ya monde entier bagangi babi alingi abimisa. Eh, vraiment Dadi Manaka, Dadi Manaka to sentir. Eh, babi ba boutique wana ndenge osala ndenge yo laitisa Mara. Ah. Bon nga sentir na nga déjà Pierrot, eh. Mokonzi ya ba terroriste. Eh, tika. Vraiment merci na contribution na yo. Makambo elekaki très pepele, ba enterrement makambo tout elekaki bien vraiment. Je sens que loin des yeux près du cœur. Ngai po na nga mwasi faut na tolo. Eh. E nga nga ma omoni ntango tokola olia na lokoso eh. So ma atie fufu okati ebimi bimi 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 awa na eh, ebimi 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 eh, naomona so nde ebimi o donc donc nakozwa retard ya supu koto na tufika bepaf na kati. Donc nga ma fo ezala et puis fo ezala ya papala te. Nga miso eza gaya mais fo mwa mwa vie na misuni. Et bon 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 neti ya mama nazotala yango pas totalement parce que ndenge alingelaka eza oyo te. Eh, nga linga ma fo ezwa su mwa levure moke. Eh, evimba ma po ntango emati tala yo osaka mabele eh. Problème eza te ekwea na nde na 75 ekwea na 30 ans te na 30 ans te na 25 ans te. Eh, bana bafille ya lelo bayebi kogarde tolo eh. Eh, mama na ngai ye mpo na ngai fo mwasi azala thorax libele s'il vous plaît fo ezala vraiment mwa volume mpe misuni eya teka ya gaillard papala lokola lipa moko boye eleki levure ezangi valeur te eza ya kovimba me na misuni s'il vous plaît mpo tomela yango koleka meme na, na biberon ya bebe eh. Esebe tala mama mabele mabele ezali point faible ebele ya bana mibali. Nazoloba yango front etant que un homme, etant que mobali jende mongo mongo ya moto moko na bango clair. Mabele ezali premier partie oyo ezalaka faible et puis esalaka ejoua rôle ebele na vie na biso mibali na bandenge ebele. Mama mama nako caresser nango partout te mais soki nando melo mabele osentir déjà lokola mo baserche de poule ebimi. Tozokende papa Bossé balobi merci à toi Popi Mwanga na Bruxelles, ingénieur Willy Mwanga na Allemagne. Donc bozala kaka bino et leader Ntimba Koka mwasi elenge hein, héritier Mvuki na la crèche. Donc place oyo toza dans la crèche Victoire otali maboko place des artistes na ngambo toza dans na la crèche wana hein, tovi vraiment mpepa nzambe likolo et Pierrot Malanda mokonzi eh, Dadi Manaka ya nga ndeko oyo azwani ka charge ya kolatisa mara. Donc na gare du midi wana eh, salon de coiffure ezaka moko na Belgique okutaka Dadi Manaka engamba mobali oyo alatisaka mara ndeko na so omoni oleki Dadi Manaka olongoli yo yo ozwi charge na nga wana ndimi yo son excellence eh, papa des anges eh, na New York eh, japonais okito na New York ya nga. Donc basoutien basoutenaka marakuja papa Abasha yo lobi mwasi fo azala na tolo e tolo wana po tomoni lelo bamisusu bakomi kosoba ekomi na bakisi ya kopakola yango mpo kaka evimba kaka nde basala ya cimenterie nde mpe ya tolo mpe ezali evimbi par minute okomona yango wana ekiti nango so ezongi normal nsima mikolo so ekiti ozala na ye kaka bolingo to okokata bolingo mpo oyo okendela ye ka mabele. Ah bon, nangi ape ba ba comprendre. À tout seigneur, tout honneur, Adolphe Muteba Chila Mwina. Ezoyokana te Muteba eyokana okanga mobimba. Tant nazoloba tolo, c'est-à-dire thoracique. Oyo nazoloba eza oyo batie ba engrais chimique te. Nazoloba oui. Siko nga nazoloba tolo oyo ya bio. Omoni non. Tant ko mobali po ata liso ya aigle etalaka bakota yango te, talaka vraiment ape wana tala te lisumu. Na batolo oyo nazoloba to nasi nakweyisa makala. Eh, ok ok pardon bata regarde place ekende nayoki omoni nazoloba to oyo eza original, c'est-à-dire oyo balukiluki te po ata même bandunda oyo ezobota ba engrais chimique ezalaka bien te na bato oyo ya original. Ok bon, bon, bonne question. Mo ntango ozwi yango ejoua barole ebele te. Mama abi abenga yango mousse heure moko mpe otie mutu wana olala ta ne otie mutu bazoyemela mwa nzembo na litoi kote oyo heure moko lolemo esi ebimi ebandi kokende nango bandi kotete ye ya tete tara ya tete biso tolingaka ya tete eza na barole omoni na piste okotelemaka ma eza excitant kanyo mama tuti sora mba omoi mpe veut dire vraiment noko Pierre ko asa telemi hymne national kaka na yango oyo ya vrai na yango toyebi te oyo boboma na bino nzoto te so bapesa oyo yango te koluka mosika te tika zala bongo ba oyo ya original ya vrai na yango yango nde eloko tozoluka po so ozwi oyo ya mabe oremarke après quelque temps kaka pan efienuki eloba bandeko na biso ya bakongo efienuki nyonso ekei yo mpe operdre parce que yo okosinga. Mais nature ekosi te, elakisi ke ezali nango ya original te. Ok, merci papa Basha. Merci à toi Fumuntoto le Dikizeko, le patron de Satellite Royal TV, donc zala yo na Luanda, eh ndeko na ngai. Jusque là, autant na loba mara lobi, autant na loba we Pierrot Malanda mokonzi ba terroriste, Dadi Manaka na kati ya Belgique. Eh liswa ndeke culpa mon vieux. Liswa ndeke mon vieux culpa na Londres et Denju Konde étoile filante donc bozala bino kaka na Londres ba bo soutenaka mbetologie parce que yango nde esala biso na bino toza sans mbetologie ndo bala momi wana te sans mbetologie yo pe momi ndo kraka jo wana te parce que na mbetologie asepelisaka yo donc toza na kaka tozokoba. Mama Bijou, papa Abacha alobi soki mwasi aza na ngo te ekosimba te, yango wana etelemisaka ata na piste boye bozobina. Sikoyo okoloba nini mpo na bino baye boza na tolo? Bino balingaka bino te parce que bino batolo eza mike, bango balobi basi ya tolo nde. Yo kodefendre nini mpo na basi oyo baza na tolo mike? Ah, merci pour la parole Maracuja. Donc yango nauta koloba tout à l'heure awa eza ça dépend ya mutu nde azosimbela yango, ça dépend ya mutu oyo ozalaka na ye ndenge alingela yango. Neti nga nde naza mabele na nga nde oka nde omona nde eza ezala nao ya kotelema nao hein, ezala nao ya kotelema. Oui, mabele na nga ezala lokola ya mwana ya 10 ans. Oui, naza mabele kitoko makasi, naleki bato ebele ya minene. Papa pardon, pardon, garde bande. Eh oh, naza nano yango oyo ozomona, okomona yango te. Eh, ozomona yango te papa. Mais yoka, pardon, yoka, différence ezali, différence ezali. Pourquoi naloba différence ezali? Mpo naza na un nanu na ntongo nga nakokolala na soutien te, donc nalalaka na singla ya pamba, nalamuka na singla na ntongo so naotambola bana mibali nyonso to baza excité. Oui, na ntongo so naotambola bana mibali nyonso baza excité. Donc mabele na ngai mpena eza etala mpena Nzambe ya kote na biso te. Soka naotambola partout mpo nakoka na soutien te, nalata soutien rare, nakoka soutien te, nalata soutien rare. Mais je m'excuse, yanga yanga mpena mabele na nga etala Nzambe. Donc nde naza ko nazobeta tolo mpo nayebi oyo nga naza eza na bamabele mosusu ya minene, mais na ntongo mpo alata soutien eza difficile, alata yango te. Donc basi oyo papa Bosse, s'il te plaît, s'il te plaît, mais oyo ya minene nana okoki mpe kosimba yango, eza mbuma na kati te, oyo minene okosimba yango mpe mbuma esi esila esila. Donc soutien kaka nde moto ya encadre yango, ematisa yango. Mais biso bato oyo ya mike te, ngai nano nde naza bo na mabele mike te, na mabele mike te, na mabele minene te, na mabele ya katikati, en plus ya bien ya très bien. Ok, merci mama Bijou. Bozolanda biso bandeko, balande komi koyinda. Ah, balobi culpa, eh, mon vieux culpa liswa ndeke. Baencadre yango kaka na soutien, ye eza ya kotelema. Donc azodefendre basi oyo baza mabele moyenne na ya mike. Eh, leader Ntimba koka na Liège, eh, héritier Mvuki na la crèche, donc zala yo. Yango bongo mpe ndenge moko ya moto atola minene oyo ngala kolinga na kooriente ka misuni etondaka, comprendre ngai nde naza awa nalingaka plus omoni barognon oyo tobanda yango kala bafoi te, fokofoko te, bafoi omona yango lokola mwa boule boye na kati ezalaka nini na mwa singa moko ya pembe ya mwa lepinière ya moke. Donc folima mosuni omoni edenda, soki okata yango omarche yango nde edenda, nde biso ozalela, nde biso olingi neti ngai nde nalingelela tolo kozala no monene to moke eza problème te. Mais ngai nalobisa na ngai ke nga nalingaka tolo ya mwasi na ngai, tolo oyo tobengi tolo ya mikuwa te, tolo ya mabele ya mwasi na nga ife ezala gaita kakuji, c'est-à-dire ife ezala ya mwa misuni mwa gaillard nyonso episi to ekota so ezangaki na osomba produit na kooriente yango, comprendre nayebi bongo pourquoi nayebi teke produit oyo ezaki natya engrais chimique na produit eleomonti produit nini, c'est-à-dire mwasi nyonso tu mobali moto aorientaka ya tanda yabi yo ezalaka mi etelema tu mokolo azwa mobali mo mpe alinga ata mosu ekweya otikiseke ekweya soki ta mosusu mpo nde eza na bolingo fo mwasi aza fanatique soki ye alinga ye nde jongo makasi jo yebiseke mapa mama ngai alinga tono fo ekweya mpo elalela ngai na lito ntango nalalaka elalela ya otika yango ekweya. Donc ndenge ngai mpe nabike so mwasi nakutika tolo na ye ta mosusu eza nango na misuni te, nakokende na munganga. Monganga, nalingi mwasi nanga tolo ezala misuni, esengeli nini? O te, asomba, azwa traitement boye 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 mpo ezwa misuni. Na osala yango mpo nalingi misuni evimba. Yango nabiki na bino okende badomaine wana. Donc ngai, mpo na ngai, nalingi mwasi fo tolo ezala gaillard mpo libele fo. Donc naomela yango avec tout appétit quoi. Mama, ngai naoloba mama Marakudia, vie na nga Piero Malanda, hein? Piero Malanda danger ditutala mpaka Alexis ti sikoyo. Piero déjà, donc vitesse android, mais etikali kaka yo. Donc elo na ngai na bapesi yango wana. Ok, merci. Plateau eza koyinda awa. Balobi kulpa liswa ndeke, eh? Liswa ndeke na Londres, edenju konde étoile filante. Balobi ingénieur Willy Mwanga na Allemagne, eh? Mon vieux Solola ejoko dondi na Israël. Pour le moment aza nano na Israël mpona travail. Donc ozala yo. Balobi Élysée Isa Mondonga na Paris, eh? Yanga ndeko yanga semeki. Donc ozala yo. E Patrick Mandeke na Afrique du Sud, précisément na Pretoria. Donc mobala libala, azala yo. Mama Nene, mama Bijou akomi convaincre ngai mwa moke par rapport ya bato baza na batolo ya mike jusque là. Balobi ya bino omona o minene boye, or soutien kaka moto ezo encadre yango, encadrement kaka ya soutien, mbuma eza nango te. Ozobangisa bato kaka bagrimace. Oh, ye alobi soki alati sans soutien, papa pose tozo to non, ya alala sans soutien. Soki atamboli na ntongo, papa bose, s'il vous plaît. Nazoloba na mama, aza sire na ye, alobi ayebi oyo azali. S'il vous plaît, papa bose. Pamplemousse ebongaka, Fredi. Pamplemousse ezalaka na goût moko spécial ke malala. Mélange ya lala, mélange ya pamplemousse, omona différence. Ok, merci Dicodie, chauffeur ya bagrand car na kati ya Paris. Esola Ricardo Zowau, le vieux makambo na kati ya Portugal, et Richard Kwechi de Panama, mon vieux, ezala yo. Mama Nene Njora, bataki yo koto makasi. Balobi bozo soutien nde encadraka bino. Ntango olongola no, bokobwaka opeleki mwana na nsima, mokongo azobela ona système ya nsima oyo mabele ma nzongo. Okoloba nini? Parce que babi surtout bozobomba yango nde soutien nde ezolakisa bamonoko yo ozodondwa, ozodondwa, mais or ta balongola soutien boye eyeleli. Nalobi boye, peut-être omoni mabele oyo bango baoloba wana, bango baotia bavitamine na bango wana mpo ya nini. Ezaka biso omaka komona biso na mbuma na kati. Omoni oyo eya na mbuma na kati, eya oyo mpena musu anga mpena nene mpena alobaki musu oyo eza ya misuni. Misuni mpenza ezali awa, eza mpena na misuni nango, eya na bambuma nango na kati. Me soki ya ye, ya ye, ngai na bamibali na balingaka ndenge wana, ezala ya kolala, ezala ya kotelema, eza kaka minene, eza ya minene, ya bien, eza ya minene. To nakendaki hôpital ou bien oh papa Philippe, eh oui, oyo omoni laka osimba, omoni laka osimba, azomela laka osimba teke naokoma na place. Ngai baboti nga na mune. Soki otali ngai, eh? Mama Mara, tala nga banda likolo, eh? Tala nga banda likolo, kitianga na se na moke place. Oui, na monene banda likolo tina kitianga na monene. Oui, mwasi fo azala na tolo po eloko sans tolo atuka mato, sans tolo mawa. Merci Fumutoto Dikiseko, le patron de Satellite Royal TV yanga. Avec action tokolongola totavela ya babiso ekoma tia na Oh oh te, oyo toza na plateau, oyo toza na plateau, tolongolaka te mpona kolakisa bato ke batala tout ça, tout ça. Non, wana eza mpona mobali na yo, donc ogarde kaka bande. Et merci à toi, leader Ntimba Koka, Zuma Ntumba, mobali elengi, zala yo. Et merci à toi, leader Ntimba Koka na Liège, héritier Mvuki na la crèche, liswa ndeke, mon vieux Kulpa, eh et de Njukode. Tokomokende vers la fin notre émission, eza koyinda awa. Papa Bosa alobi o te, bazalaka na difficulté komelesa bana basi mabele mike. Me ngai nayebi basi mabele mike tu babalaka bango tu. Non, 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 ezalaka non. Tokomoke vers la fin mpona mwa conseil mpo baoyo baza na mabele mike bazala ndenge nini, mwa conseil et puis conclusion. Mwa dédicace na baye. En tout cas mpo na ngai conseil na ngai na opesa na bato baza bango mabe mike bakenda bango so mpe papa badocteur te apasola nga azwa so biloko nde akosa na kati non zalaka yo nde ka nzambe atindeli ozalaka bongo ka moto oyo oza na ye alingaka ndenge oza wana tika makambo après soki esalisa mpasa tomonaka tomonaka eza na banini oui eza na banini mosusu eza na bagrand hotel ya bakisi mosusu eza bagrand hotel bato azomela kisi mpona ya mosusu 30 minutes ameli omona ya mosusu 45 minutes soki ake asali action moko omona 5 minutes ameli efioli ena sens te ena sens te faut oza naturel nde nzambe atindeli mpona bakisa mpona asala bote eza sens te eza sens te. Numéro ya téléphone na nga eza 090 63 63 82 251 090 63 82 251. Eh, dédicace ekozanga te napesi mama leki na nga Clotilde Diasonama Mwendela na Paris bambote ebele e de putu nzuzi e prêtre yo jete napesi grand frère na nga Bolemba Itoki na Paris bambote ebele napesi cousine na nga Sarah Alela e marie napesi yo bambote ebele naozelaka koti te de putu nzuzi naozelaka ko bino boza ya ngai alors botika ngai te soki otiki ngai taka ma plein na bamosusu nayebi bamosusu mpe nayebi te so nasepesi bino donc Suza de Monica wana mpela mama na ngai Suza de Monica na Paris ile yango de mwana moke bangenge na ye kua napesi bambote soki ebele na babebe messi bino nyonso ya ngai yango wana merci. Ok, merci. Kaka nde ezalaka babi dadi manaka donc moto azwa charge ya kolatisaka mara et Pierrot Malanda mokonzi ya baterroriste na kati ya Bruxelles, le vietnamien de Londres Pasi Pambu hein, le vietnamien de Londres balobi Diko die chauffeur ya ba grand car na kati ya Paris Sola Ricardo so wow le vieux makambo na kati ya Portugal bayeba te bayeba te papa Basha tokomoke na suka mwa conseil na bayo balingaka na oyo mpe balingaka te mpo ya mabe bazwa te ya malamu kaka nde tozwaka na mbetologie donc sans mbetologie nde ngai na oyo otala ngai wana nde tosala te e Pierrot Malanda e Dadi Manaka ye. En tout cas, merci. Le grand poids lourd Diko Diei na kati ya Paris. To sentir, to yoka sikoyo. Oza moto ya ba poids lourd, oza moto ya ba poids mike te. C'est-à-dire poids lourd, il faut ba zéro ebele. Conseil nga na opesa bino bandeko na nga basi. So Nzambe apimela yo ya mabela minene, ko forcer te oluka kisi te. O napakola produit boye te, oza komiboma. Ba oyo pe Nzambe asi apesa yo. Neti nga Basha boye, yango nde eloko nga nalukaka. Nalingaka yango mingi. Koluka te olongola yango, garder yango bongo. Nzambe ayebi pourquoi apesa yo eloko wana. Eloko te mais pourquoi Nzambe apesa yo mabele wana? E servaka biso na makambo ebele. Na, naboya libele ya mama mais nazongela yango na kimukolo ya fresh. Yango ezali te, boboma nzoto te. En tout cas, pona bango nyonso basepeli, balingi ko contacter Basha, eza kaka le 09 99 52 23 56 09 99 52 23 56. En tout cas, dédicace na ngai eke mingi epai ya le grand poids lourd Diko Diei na kati ya Paris, Panama e bouger. Donc yo chauffeur ya ba grand car, ba poids lourd, toyoka mpe ba poids lourd na Kinshasa. Cédric Itonga, le jeune mili, eh, obai na bomba ba montant. Le jeune boss de Londres, papa na Cannes. Janvier Serouti, les garçons les plus posés na kati ya Londres. Mami Barbine Massamba na Paris. Na bosani te Mimi Tonga, lipasa ya Baby Kumeso. Mimi Tonga na Londres, lipasa ya Baby Kumeso na Paris. Tala relation wana. Donc, na bino nyonso tu ba obolanda, obo sepela. Contact ezalaka bien. Et enfin, Adolphe Muteba Chila Mwina et Carlin Itonga Gabana, papa na Carla et Carline. Ya bino yango, Jolo Be Alédic de Bourgogne, Bozi Kiala Mobala Fatou, Jean-Pierre Lay, le number one, Yanga ya Motema, Raph Loaka, mon ami d'enfance, ya yango wana. Ok, Ok, merci à toi Joe Todondi na Israël, minute oza na Israël pour na boulot et Diko des chauffeurs ba grand camp na kapa na kati ya Paris, Dadi Manaka na Belgique eh, eh na kati ya Belgique hôtel et donc toza na gare du midi donc salon de coiffure ezaka moko no kuta prêtre des prêtres Dadi Manaka donc yanga ndeko zala yo Eliswa ndeke mon vieux Liswa ndeke culpa Liswa ndeke donc zala yo na Londres donc pona kokende na suka mama nene mwa conseil ezangaka te na baye bazolanda ya mabe tobwakaka ya malamu bazwa e ba dédicace na bayo e numéro téléphone. Conseil na ngai ezali il faut kozala ndenge Nzambe akeli yo. Soki oza mabele minene, kumisa Nzambe. Soki oza mabele minene, kumisa Nzambe. Nzambe akeli yo na mabele mokie. Kolinga te okende kobakisa mosusu mpo olobi mobali amona yo kaka ke mwana mwasi wana aza mabele minene. Nsima na yango, conséquence ekoyela yo. Eza bien te. Zala ndenge oyo ozali, Nzambe akosunga yo. Okozwaka mpe kaka mobali oyo alingaka mabele mikie wana. Okozwa ye. Faut ozala à l'aise. Mpo pourquoi bolinga boke kobakisa nazala mabele minene ndenge Nene azanga mpe nakoma bongo te. Kolanda nga te mpo yanga eza ya kobotama. Yanga eza ya kobotama. Eh, numero na ngai ya telefone eza 089 31 36 509. 089 31 36 509. Badedikasi na ngai ezali mama na nga ma Colette ya Nzambo, napesi yo bambote ebele. Balobi pasi pambu ah le pire vie nene yeyo nene na yo ye napesi yo bambote ebele yo oyebi ba gros bisous ah ya fioti ya fioti ya fioti goma ya fioti nene yeyo bambote ebele balobi suza de monica mwasi ya kingo mwana eh leader ya solo babi mama napesi bambote ebele osala kitoko merci. Élysée Issa Mondonga hein, na Paris semeki ya moto zala yo Issa Mondonga vrai chéri ngambe ya mwasi do zala yo hein, mara na yo yo mwasi mokuse makambo ya milai mpona kotonga ndako etage etalaka ata ya maçon te pas plus pas moins juste juste Pierrot Malanda mokonzi ya ba terroriste na kati ya Bruxelles et Dadi Manaka papa Bosse tokomi na suka mwa conseil kaka nde ezalaka numéro ya téléphone et pe ba dédicace na baye. Merci mingi mais nao regretter ka po otia nga moto ya suka. Mofana lobaka ninga alinga na loba otia nga moto ya suka. Donc conseil eza kaka ke ya malamu tozwa ya mabe totika. So olinga mwasi atolo moke ya kolanda no sentiment bose te bose ka somo mbomba ilongo te masandu alinga ne basi atolo minene c'est-à-dire libele fo ezala mwa gaita mpona yokozuna nga linga so na simbi bepindi nga ti awa donc ya wa fo simbi okotufe mpe na modele ota okatela ngo kaka eleki nango nde nga alinga wana nga sala nga acheter nga eh, donc conseil eza ya malamu tozwa ya mabe totika basi oyo mpe batolo mike garde ka lipapa tolo no ezalaka samaka libele no ezalaka songe eza plaisir ozala mpe ka gaya te mais sala mpe ka songe ya ka ku seben donc kolanda tolo wa Petrusa wana torax elaka gaya nga mpe fonaka etia eh ekopasukela osambo eh. Donc yango wana nakoloba ba dédicace na nga ezali plus epai ya boss Issa Botuli, boss Issa Botuli na Londres, c'est-à-dire le vieux na oyoka te eh vieux na oyoka te boseka sombo ye na banda okala nayebisi yo yo leki bango tu Pierrot Malanda le donc mokonzi ya ba terroriste tout ya Bruxelles yo leki bango eh, yo leki bango Dadi Manaka oyoki yo leki bango eh. En tout cas napesi su mbote mingi na ditutala mpaka Alexis prêtre de prêtre toujours na kati ya Bruxelles eh, yango wana donc ya bino yango wana le vieux Dieudonné Ekungu losako bokolaka nayebi oyo repondaka ngai Mimi, Mimi Tonga Mimi Tonga balobi bokila lokondo apa fekato olakela nkemo fwa kombolo eh, fo yeba kolia na baninga banzaka source yango nakoloba yango wana merci mingi vraiment numéro ezali plus 243 89 71 983 plus 243 89 71 983 tolingaka baappel mpo tolingaka plus ka bademande te toka nde plus tosololi mwa conseil mwa nini bomona bozoyoka mais sans appel eza mpe plaisir te tozela baappel na ngai alingi mbala oyo telefone ngai ekangama. Ezangaka te. Donc balobi ya mabe tobwaka, ya malamu tozwa. Soki ozalaka na tolo monene, tikala na tolo monene. Soki ozalaka mpe tolo moke, ezala kaka na position na yo. Mibali nyonso balingaka tolo minene te. Eza mosusu mpe balingaka nde mobali azala nde tolo monene te. Garde ka bande na yo, ezala kaka bongo. Neti nga marakuja, na gardaka bande na nga na moyenne na nga oyo naza nango. Donc naza kaka nga, donc na nga kaka wana, yango kaka nazozala. Donc naza na katikati kaka wana, naoluka eyelanga minene te, balingelanga kaka boye. Donc merci à toi, Dadi Manaka, na kati ya Belgique, donc na gare du Midi wana. Donc salon eza kaka moko de coiffure, okuta Dadi Manaka, jeune moko bien ya propre, balocks ya milai yanga, ndeko oyo aza charge ya kolatiaka marakuja. Donc so omoni oleki Dadi Manaka na Belgique, yaka longola ye. E Pierrot Malanda, mokonzi ya baterroriste na kati ya Bruxelles, merci à toi. Dimitri et Ditutala Mpaka Alexis et neuf lumière, neuf lumière ngala, neuf lumière et fils du soleil mampa. Donc toza kaka wana, Fioti Ngoma, motema badonguba, Dimitri Bongania, donc bogar moko. Sonde na Luanda, c'est-à-dire Corazon. Ditutala Mpaka Alexis, donc ezala yo. Et Fumu Ntoto Dikiseko, le patron de Satellite Royal TV na Luanda. Donc gardez ka bande na yo. À la prochaine, hein? Moi bango esala bien, mais hein? Bonsoir, ezala te ya mabe. Oh. Merci, merci, bye. Eh, merci. Joyeux anniversaire. J'ai dit, les grands routiers, le grand poids lourd. Dimitri Bongania. M to M to M. What is it? It's Exocard. Yeah. M to M. Tika mwana bato, obengisaki ye na resto, osombi biloko, ofuti, omemi ye na supermarché, poni biloko, ofuti, obimisi porte-monnaie, okabeli ye badollar, akomi na posa azonga epa na bango, olingi omema ye na kuzu te. Tika mwana batu, tika, tika mwana batu, tika mwana batu, tika, tika mwana batu, tika mwana batu, tika, tika mwana batu, tika mwana batu, tika, tika mwana batu. Jean-Marie Liboma, le gonza dio abimaka kaka na butu, toye kobimisa na mposa.